Yenge matondo ingeta na bana Congo nyonso ezanga ya bino la présence de la résistance à Kinshasa ou la présence de la résistance na Congo Trésor King Bukele image oyo eza bongo mpona pesa matondo na bino bakulutu nyonso ya résistance obolakisi na mokili mobimba ke résistance ekotika kokweya te. Moto akoki kozala makasi koleka résistance te mayebo sali na France na pesi bino longonia malgré concert na bango ebeti me bakolinga lisusu te congolais abeta na France po oyo bosali bolakisi na misu ya mokili mobimba pe message eleki matondo na bino tala mundela alobeli bachaine nyonso elobeli media nyonso elobeli yango wana tozalaki nango mposa message eleka lokola message eleki musique ekatani po fali aza moto ya suka oyo abeti mpo na nsima na ye moto akobeta lisusu te message oyo mpe kende mpa bakinwa nyonso botala bakulutu exemple balakisi bino baza na mboka mopaya me batelemi kobundela mboka na bango ebongo yo moto oza na Kinshasa ozozela nini mpona kobundela mboka na to ozobanga nani po mboka oyo ezali ya yo palais du peuple wana eza ya yo peuple me bazokota kuna na palais du peuple po basala bacomplot contre yo peuple yango tokomprendre mikolo systeme eza brile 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 tokokende na bango bongo tokosala barbeki na palais du peuple esika wapi tokotumba liboke esika wapi tokotumba soso esika wapi tokotumba mwa ntaba po tolakisa bango ete Congo oyo eza ya biso bana Congo Congo oyo eza ya biso bakolo Congo Congo oyo ezali ya biso Congo eza ya bango te ingeta na bino merci ba kulutu po bino bolakisa biso exemple biso tolandaka ingeta.